Nazosala kaka oyo balobi oyo oyo tolobaka droit de reponse. Naza na choix te oui malgre bato bapekisi ngai bayebi ko repondre te, repondre imbecile par le silence bon eza na makambo mosusu euh, ntango mosusu moto asali obeti na yo kara okipe te mais eza na makambo mosusu moto asali batikaka yango eleka bongo te il faut so esengi oloba to reagir il faut kosala yango oui makambo mosusu esengaka silence mais mosusu esengaka silence te mosusu esengaka silence te mosusu esengaka il faut koloba naye korépondre mwasi oyo soit disant maman hmm? Natali video asaleli ngai natali namoni ba commentaire bato ba commente balobi osengeli baloba mpo na ye oui merci beaucoup na bato nyonso wana vraiment merci tika ete nzambe apambola bino na ba réponse na bino ndenge bo répondre ndenge bo commente eza pasi mpo na biso bato ya mokili. Mwasi wana oyo bozomona soit disant mama na ngai, je dis bien soit disant mama na ngai, abota ngai atika nga na kin na age ya une année. Ba maman bobota boyebi ndenge ezalaka. Atika nga na age ya une annee aye ko voyager akota Angola, Angola Nzambe asunga ye lelo ayoya na poto. Nazalaki na kin namoni oyo esengeli namona na vivre oyo esengeli na vivre ti Nzambe aya kosunga soit disant mwasi yango mama na ngai aye ko kobengisa ngai na ye poto. Nalandi na video naye azo loba alobi ebele mais naza na besoin ya koloba mingi te parce que nalobaka likambo faut na raisonner tango nazo loba likambo faut na convaincre batu et puis tango tango nazo loba likambo nga moko nazala convaincu na likambo nazo loba nayaka kaka te naleki ngulu ngulu nabandi koloba bilobela na makambo ezanga tina non. Na kolandisama na video naye ko repondre ye soit disant mama na ngai oyo asaleli ngai video aposte yango naye ko repondre mwasi wana soit disant nakotanga kombo chouchou kombo na ye chouchou mukoza Chouchou tokosesa mukoza soit disant maman na ngai mosusu bayebi ye mpe na chouchou kienga nyonso wana eza kaka nkombo na ye soit disant maman na ngai alobi n'importe quoi na internet sur ngai alobi makambo ebele ke ngai naye na ndako wana na mema bokauki Naya na ndaku wana nalingaki na seduire mobali na ye po nga nabima na mobali na ye tango la police ekoya naganga po tango la police wana aloba nini ke a viole ngai nalingaka mobali na ye te mobali oyo alatisa ye alliance nasi bato bolandaki video wana bomonaki ndenge azolakisa alliance mobali oyo alatisa nga alliance nga nalingi nakabola ye na ye asala mobali na nga ba jeu d'attrape na kini kuna Jeu d'attrape oyo nasala mobali na ye ba ndeko na ngai bolanda nga s'il vous plait jeu d'attrape oyo nasalaka mobali na ye ye moko soit disant mama na ngai atindaka ngai alobi na ngai sala mobali na ngai jeu d'attrape boye kosala jeu d'attrape na sens jeu d'attrape oyo eza ke omeka kolinga mobali na ngai mais na telefone ayeba te ke eza ngai Ye moko mama soit disant atindaki ngai sala boye et puis nga pe nasalaki na mekaki kolinga mobali na ye na telephone mais mobali na ye ayebaki te ke ezalaki ngai et mobali na ye asopanaki mobali na ye asopanaki ebendaki ba discussion entre bango mibale bref babongisaki na bango après bayaki kobongisa Likambo oyo ke non nga nazo seduire mobali na ye ba ndeko na ngai omoni na ndaku oyo ndaku oyo bozo vanda tango mosusu bana ya basi na mama na papa. Yo papa tango oza kokota na ndaku to na chambre place bana basi balalaka oyo place eloko no moko te ezalaka kuna na chambre wana tango ozoya na chambre wana la plupart basalaka nini il faut otoke parce que eza chambre ya mibali te eza chambre ya basi. Preuve ane biso moko bana tozalaki ntango mosusu tolingi totuna mama likambo to tosenga mama likambo ke aza na chambre ata aza ye moko ata azalaki na mobali tobandaki kotoke mais mobali na ye atokaka te meme ata oza na douche ozosokola akotoke te ayebi azoyoka bien moto azosokola oyaka mbamo afongoli porte pa na chambre akoya bombamo afongoli porte pa ntango mosusu abanda okuta ngai nini bandeko na ngai. Nazoloba te po na flatter parce que naza na tina ko flatter te ye nde mutu azoluka a flatter omoni mutu tangu azoluka ko detruire ko humilier mutu akoloba makambu ya lokuta mususu ya ko fonde ndenge ozomona baza makasi ya kofonde mwasi na mobali bakoki kovanda bo babule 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 bafonde likambo bapesi yango mpe phrase nde ozomona shushu wana shushu nkoza shushu kienga na mobali na ye. Naa na tina otanga kombo maitre parce que aza naye papa na ngai te naa na tina otanga kombo naye te mais baoyo batalaki video oyo chouchou asalaki bakoyeba mobali ya parce que ye moko chouchou atangaki kombo mobali na video oyo ye asalaki bakoyeba mobali wana naa na tina otanga ye te parce que aza papa na ngai te akoya na chambre boye mbala moko akoti sans toke siko ntango abanda akota bongo mingi ebanda komoso akoti bongo akuti nga soit naza na sous vêtement Omoni nga tango moko pa na sutuki omoni na kangi porte asenga pe excuse te ke ah non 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 excuse nga Aline excuse nga mwana rien asenga excuse te akokota bon pa tango akuti mosusu bomba tango osutuka eh mbala moko omona akangi porte akei asala yango plusieurs fois nga ta namonaki elekaki nake nayebisi mwasi na ye soit disant mama na ngai nabi mama yebisaka mobali na yo Soki azo kota na chambre na biso ba fille il faut atokaka porte bien sur eza ndaku na bino bokoki kokota place nionso bolingi mais il faut kotoka mutu azala na kati azala te il faut kotokaka porte tala ndeti afongoli porte akuti nga nazalaki bongo nu nayebisaki yango mwasi na ye ale lelo ebaluki version wana ekomi ke ngai mutu na bandaki ko seduire mobali na ye po na sotele ye na nzoto Po na ganga aloba nini ke a viole ngai? Nga na tambola ba ndeko na ngai na ndaku place nayebi ke papa azali mama azali ba leki bazali nakende kotambola mutakala ata ba biki ndenge azo kumisa ke naza ndoki so pe ndenge nini nakende kotambola mutakala vraiment ya solo wana mutakala ngo ya nde tango mosusu okolata mwa sengle to olati na mwa pantalon yango mutakala ntango mosusu okolata ntango mosusu sengle ntango mosusu otie soutien te naza na ngai na tolo ya minene te mais okolata ntango mosusu soutien mosusu kaka ntango mosusu mama so te kende kolata soutien papa aza na salon yango wana nde abengi na bando otambola mutakala Eza pasi ba ndeko na ngai. Nangaki na repondre te nangaki naloba te parce que batu bapekisi ngai mais nabaki non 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 makambo mosusu il faut koloba ke tozotambola nde na nzela bango bayindaki kaka ngai nazongala so bazokumisa ngai nazovimba mapeka mais bien si mutu nyonso Soki alati na ye bien, atie mwa poudre na ye, soki azo tambola na nzela, soki moto aluli ye, mabe eza wapi? Soki moto asepeli, ah ndeko na nga olati bien, ah ndeko na nga obimi bien, tango mosusu aba ah mwana yango awuti kin mais kitoko boye. Nzoka ye abandaki komona mabe, esalaki ye jalousie, yango pe alobi na video asali, ebotisi ye haine, jalousie. Pourquoi kaka soki naotambola naye balulaka ye te balulaka kaka ngai batalaka kutu ye te ye nani akotala ye kaka ngai batalaka kaka ngai nauti kin na ye ngai na ye na bokauki na ndako na bango bango nyonso bayindi bakomi kopakola soki mafuta huile oyo banyau bakomi kolela na ndako mbala liboso alobi mpe bien banda abotama mbala liboso ayoka nyau kolela c'est du mensonge Biso nionso ba oyo nionso toyebi, toyebi ke niawu alelaka na periode na ye. Niawu soki akomi na chaleur akomaka kolela azoluka tango mosusu mobali, azoluka tango mosusu mwasi. Bakoma na periode moko balelaka mingi niawu na butu. Kaka nga nabonganaka niawu, kaka ngai nyoka elongwe moto abongama nyoka elongwe mwana na ye mosusu ekomi ngai, kaka nga nabongama soki ngando soki elima soki nani wana nionso wana kaka nga mutu moko. E azwi Bible mpe atie liboso. Ozo raconter ba mensonges mais oza na Bible liboso. Ke asambwisa ngai, aloba oyo ngai nazali. Kosambwisa wana akanaki yango dejà banda kala. Nayaki navandaki na ndako na ye esimbi te. Navandaki na ndako bandeko na ngai histoire eza molayi. Navandaki na ndako na ye esimbi bameki un peu bamekaki un peu ko intimider ngai ko ba ko ko obliger ba obliger ngai sala boye loba boye. Bandeko na ngai toza batu na vie likambo mosusu ntango mosusu soki oyebi yango te ou bien soki osala yango te Eza te ke lokola bazo intimider yo loba loba oloba kaka po tango mosusu osepelisa bato bamona ke olobi non. Lokola nalobaki ke naza prete te nalobi yango carrement makambo abanda kotuna ngai soit disant oh boye nabi ke naza prete te donc tango nalobaki naza prete te na sens ke nalobaki naza prete te ya koloba makambo ozotina parce que nakoloba yango te nayebi yango te. Jour nazobima na ndako na ye aganga. Alobi esengeli aloba. Posa naye ezalaki amona nga nazo souffrir na mboka oyo. Posa naye eza na niokwama, na telengana. Posa naye eza tango mosusu alingaki nde na bimi na ndaku nde nakende kolelela ye mame omoni nga boye omoni nga boye lokola nasali yango te yango nionso ezo pesa ye ba nerfs ezo pesa ye trouble asali video alobi n'importe quoi. Alobi ba mensonges oyo ye ayoki bayebisi ye alobi lobi n'importe quoi mais attends non yango naye ko repondre naye ko claircir bino namonaki ba message ba commentaire comment bato bafingi ye Ye akanisi soki asali bongo bakobetela ye maboko. Esi nabima na ndaku na ye atika vie na ngai kimia. Atika vie na ngai kimia. Soki amoni ngai na nzela aza na eloko ya kosala ngai te. Aza na eloko oyo ye akosala ngai te. Atika vie na ngai kimia. Lokola ye azoluka malheur ekomela ngai, azoluka mabe mabe ekomela ngai, alobaka makambo ya lokuta oyo soki bafandi mwasi na mobali ba fonde ba fonde bayokani ale pa bapesi yango lokola internet mpe eza nango les news de star ezali j'ai la bouche ezali balinga na bango biloko ya boye bazwi bato bato bakosala nini bazwi baposte na bango bato batala na bango mais nzambe aza likolo azomona nzambe nabo kokota mingi na badetail parce que eza temps Nzambe aza likolo azo mona Dieu est juste Nzambe vraiment azo mona nionso oyo ezo lekana atika vie na nga kimia lokola aloba ke naza mwana na ye te abota nga te ayebi nga te c'est normal manque ya affection eza nango te oui problème eza te atika vie na nga kimia atika nga tranquille. Aza na eloko ya kosala nga te, aza na eloko ya ko intimider nga te, aza pe na eloko oyo ya kobangisa nga te. Moi je fais ma vie. Nayaki poto parce que Nzambe alingaki naya. Soki Nzambe pe alingaki te malgre mbongo azo betela tolo eza ngai eza ngai, soki Nzambe alobaki non na nga naya pe kaka te. Mokolo nayaka yoka maloba sukali ah Nzambe asali nga surprise Nzambe aloba na nga osala nga surprise est ce que soki bandeko na ngai oyo bosambelaka lokola biso tosala te mpo toza bandoki ndenge balobi bandeko na ngo bino bosambela est ce que Nzambe akoki ko surprendre moto na eloko ya mabe surprise ya Nzambe ezalaka ya malamu nde tolobaka Nzambe akamwisaka surprise ya Nzambe jamais ezalaka ya mabe Alobi ki nzambe asali ye surprise nzambe alobaki nde ke akosala ye surprise na 2016 alelo surprise yango ekomi mabe ye aza nani po a juge ngai elle est qui cette dame là soit disant ma mère elle est qui pour me juger elle est qui aza nani po abanda ko juger ngai po abimisa nga mabe Ba ndeko na nga eza nango ndenge naye. Naza na nga tango mosusu moto ya liboso te oyo alobi ke non aza ndoki amemaki soki bokawuki na ndaku makambo ebele ebele. Leki ya mobali naye pe moko avanda na ye naboyi nanga kotanga kombo parce que nga soki ba likambo na raisonnaka. Naloba te likambo kaka ngulu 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 lokwa moto ya liboma non. Leki na ye moko afanda na ndaku na ye alukela leki semeki alukela semeki ne ba problème leki ya mobali na ye mobali ya mwasi wana azoloba chouchou kenga tokosesa mobali na ye leki ya mobali donc semeki na ye ayaka na ndaku wana ya mobali alukela semeki wana ba problème titititititi oyo oh, aza ndoki kaka ndenge alobi nga ndoki semeki nde mpe alobaka bongo Semeki wana aza ndoki aye na ndako ayaki ye na ndako nde bato na comprenaka te mission ozalaka ya nini nde bato bayaka ye na ndako nde bato bayaka kaka mission na ndako nde bato bayaka na bango kaka mission ayaki mission na ndako aboma mobali na ngai azalaki soki avandi azo seduire ngai boye boye lelo semeki wana bakanga ye ndoki abima na ye akenda akenda aloba yango vomi asola na demon ke asola na soit disant mama na ngai entourage na ye oyo azalaka nango wana bakanga na entourage na ye wana omange afréquentation bango te mais akangakanga mpe bamosusu ndoki oyo nalali namoni ye boye azokita soki boye nalali ye kaka vie na ye kaka bandoki kaka bandoki Abi asambe aza mwasi ya mabondeli mais non attends un peu pourquoi kokosama na sima ya Nzambe est ce que soit disant soki mwasi ya mabondeli makambo oyo azosala wana eza normal est ce que eza normal asala yango eza normal te soit disant mwasi ya mabondeli quel mabondeli oyo abondelaka batanga bato mpena bazosambela nde bible ezoloba les vrais adorateurs adoreront père en esprit et en vérité batanga mpe ye quelle prière mpo alobaka ke nakimi na ndako na ye nakimi moto quel moto oyo ngai nakokima na ndako na ye moto nini eza na nde o moto yango ya, ya volcan o oh, to moto ya nini oyo ngai nakokoka te nakimi na ndako na ye parce que moto eza kuna quel moto quelle prière oyo ye asambela prière mobimba ofingi fingi bato ofingi ofingi alokeli na butu nzambe nzambe yango obengi prière non to outi kobonda osusu kobonda le ok bokovandela motu likita bosalele programme asalaki boye o te boye te boye te yango obengi prière yango obengi prière tala nde bato bafingi yo après olobi ke osite wana bato bafinga na bango kaka bato non bato batalaka biso baza bazoba te bato oyo balandaka ntango ozosala video to osala émission bato bazoyoka to bato bazolanda oyo baza bazoba te baintellectuel baza oyo bayaki bazotala ntango bazobamona ke non mama oyo azodekone mama oyo azoloba bozo mpo aloba ke site wana les news de star bafinga na bango kaka bato bafinga na bango non bafinga oyo parce que bamoni ke makambo olobi eza na nzela te parce que makambo olobi eza na nzela te eza ta na sens te makambo olobi tika kokosa non baza bato so bamoni likambo wana eza malamu bakoloba oui non boye boye mais ntango da bato bafingi yo sur 100 pourcent ntango mosusu kaka 2 pourcent baza pour yo tout nyonso wana baza contre yo bafingi yo na bato mosusu bayebi nkombo no batangi na nkombo na yo basaleli na nkombo ya mobali na yo ben eza normal te eza normal te bandeko na nga nyonso oyo alobi c'est du mensonge soki ye aza kaka banda kolekaka mpo aloba n'importe quoi moi aussi nakobanda mpe kaka kolekaka mpona éclaircir bato donc azoluka baproblème ebele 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 mpo akangisa yango asala yango phrase mpo aya koloba n'importe quoi Ntango yo oyindi soki oyindi nga naza nauti kin na ye na nga naza na nga bien nalati mwa bien mwa poudre na nga bien na tie ekomi ngambo oyo bango babimi kubuka bazolula kaka nga na nzela mais eza na sens te eza na sens te Bomona moto moko azo créer ba problème, azoluka ba raison parce que eza déjà posa na ye. Aloba te ke non ndenge alobaki oh non Nzambe moto atindi ngai, bandeko na bobondela mpo na Nzambe moto atindi ngai. Non, eza eloko moko eza coup monté, a préparaki yango. Parce que banda na bima na ndako na ye 6 mois déjà yango na aso na ndako na ye te. Ça fait déjà 6 mois. Donc na 6 mois nazwi pena bien temps ya ko préparer pena eza coup monté. A préparer yango mosusu na ba propre oyo mosusu nabengaka ba tante na ngai. A préparer ba coups wana mingi na bango bakoti balobi n'importe quoi. Ba préparer ba coups nyonso wana lelo aye atie yango na net. Lokola atiaki yango na net nga pe naye ko répondre kaka na net. Naza na besoin atika vie na ngai nalingi te nalingi te nalingi te. Nasi bato bolandi video wana oyo ye asalaki boyebi parce que les news des stars aza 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 na ba abonne ebele bato balandaki video na oyo bakoyoka ngai nde nazoloba bako comprendre mwana yango ye aya na ba video abaki ngai nazosala soit disant incarnation soki na chambre aya na ba video wana parce que esi alobi nyonso ti Alobi atangi soki na ba kombo atangi na kombo tututu alobi nionso esengeli aloba fallait aya na ba video nga naozela ba video wana aya nango atinda su pa les news de star nga naozela ba video wana pourquoi pas aye nango te fallait aya nango eza pasi na ba mama ya boye eza pasi na modèle ya ba mama ya boye. Ba mama moko bazanga sagesse, ba mama moko baza na bassesse, bayebi ko raisonner te. Faut faut kosengaka na Nzambe apesaka biso sagesse. Ata tango mosusu na ecole bato mosusu baleka na banc de l'école te mais quand même mwa sagesse Nzambe apesaka biso sagesse, c'est très important. Moto asambelaka Nzambe ya solo abukaka mabolongo na se les vrais adorateurs oyo babengi Nandimi te akosala biloko ya boye epuis ozo leka lisusu leka na yo normal ozo leka otie bible parce que oyebi te congolais aza faible na liloba ya nzambe yo moni lelo ba pasteur bazo sakana na biso parce que oyebi ke congolais aza na ye faible soki congolais ayoki kaka liloba ya nzambe wana ata okosi ye akondima oye na bible po tromper batu ozwi pe bible otie obondeli pe na kombo ya nzambe n'importe quoi. Tika vie na nga mama, nazalaka susu na ndaku na yo te. Naza susu na ndaku na yo te, esi na bima na ndaku na yo, tika vie na nga kimia. Tika kofinga ba tante na nga oyo baza na Belgique, tante na nga oyo aza na Belgique, tika kofinga bana na ye, tika kofinga ba koko na ye. Ye esi amoni ba koko na ye, Nzambe azo batela ye, tika kombo ya batu, tika kofinga ba kombo ya batu. Lobaka ba conneries na yo ba buzoba nde ozo continuer koloba mais tika kofinga ba kombo ya batu s'il vous plait. En tout cas ba ndeko na nga merci mingi. Nabandi na koleka lisusu na koloba lisusu mbala ya sima lisusu mais oyo naye kaka ko koloba na bino ba oyo batalaki namoni ba commentaires tellement mingi na bino nakoya kovanda kimia boye te il faut naleka naloba il faut naleka naloba. Nionso wana bike nga na seduisaki mobali na ye na memaki nionso wana c'est faux eza histoire fondee makambo ya seduction ntango nazalaki kuna na ndako na bango ebimaki te mpo na nini eye kobima nga l'air nga na longwe ayo makambo ebele bamemaki pa pasteur walesa nga na, na, na mvutaki pasteur wale pasteur walesa nanu ye moko nanu natangi nkombo na ye pasteur walesa ye moko nanu Aza aventurier, aza un homme de Dieu te. Aza moto ya makiono. Preuve ane mwana mwasi ya bato autaki kokufa Suzy Ballon d'or. Bamona place bakosala jeu na bango bakosa ke azalaki moto ya bakisi boye. Lelo ye wana aza na parquet azosamba. Un homme de Dieu. Pourquoi kokosa? Pourquoi kokosa? Nzambe nde aza maître ya temps pe ya circonstance, aza Nzambe ya nyonso. Problème nionso tokumisa kaka nzambe. Ba ndeko na nga merci ba oyo bazo landa video wana bazo commenter vraiment nayebi bino te mais tango nazo tanga ba commentaire wana nazo mona na ba conseil mosusu batu bazo pesa nga malgre bayebi na bango nga te bazo banga ke sala boye zongisa boye sala boye en tout cas merci mingi na bino nionso merci tika ete nzambe apambola bino tokutani mbala ya sima.